nga vivaka très bien soki on a gardé $500 wana jalousement na lobi teke naza na mbongo naza moto ya mbongo naza mpe na pasi ya mbongo mais na gardé yango mpona kogarde personnalité na nga ke bato wana bayaka toujours na bambongo mpona kosimisa bato touche voilà yango na gardé yango jalousement et soki otia teme natangelo yango parce que yo moto molimo présenter biso na suka natangelo yango komoni moko mibale misato minai voilà Félix Doisé quoi oui oza yene na nga nze mono ya nini fimbu banimatere mbasalaki yango nze mono ya nini donc comme komema bato singa na kingo na mboka on dirait oyo étouffe bato bambili ya bele baza batenor ya mboka oyo baredi ya misi banzembo bozi koloba te grand père bato alobaka na ye te kolosa ye donc naza na problème moko te na wase quoi mais na milongoli mpa na ye parce que namoni aza na kanda ngai naza na problème moko te na wase quoi wase ko eloko esalinga mabe na batenance na ye koloba bapeti wana epi akosangisanga na groupe ya bato bato balakisaka mikolo na mboka bamisapi nasepelaki deja te epi nga naza peti na ye wana te azoloba ndenge wana baresponsabilité naza nango na pays oyo ye aza nango te bino ozalaka na poto biso ozalaka awa banzela na biso ya Congo ekopunga mpasi nga namoni ya misiki na pays oyo ya moni yango te quoi donc aza na droit te ya koloba babiloko wana nga aza na problème mona ye te namonaka ye akoma kokangama na vesi maro preuve nangena koloba na ye kutu wana 15 billets awa tozanga 2 billets tokende Uganda apesanga 2 billets na retour na ozongisela yo e na ye kozongisela yo manda azwama ndambo ozongisa problème ya te naza na problème mona ye te problème na ye ya makasi yali kaka diminue bamusicien ya minene na Congo bozi banzembo aza nango sere na ngai Naomi bozi banzembo aza nango waseko aza nango te waseko aki opesa banzembo mpo papa wemba lelo waseko anzembo lezani neti ngai ntango papa semora kufi naki na goma na groupe toaki na kini te et toaki na kati ya communauté ya organisation te oyo bato baliaka bambongo non faut pas avoir cet esprit là de keto c'est pas bien quoi lelo bamisicien babomani te bamisicien nalingi boyebaka bamisicien bazobomana na Congo te bamisicien bazobomana na Congo te coordination ya imiko mutu ekei kosala événement ya matanga po basala musique na salité ta bazokoma détournement ya mbongo ya 25 000 bamisicien badétourna mais non bokoloba nanga grand père bozi a détourné 2 500 000 nakomona ngo bien $1000 bozi na ngana bino tozotala boye no bopesa respect na respect et président Kouloud na biso adio Salemba na Chaka Congo bango basala organisation na bango namonaki ndeko moko pasaki wana Paul Leperc bango nde bali ba coordonnateur ya makambo ya obsèque ya etalaki Kondo Kouloud de Fao biso toyebi eloko moko te bango nde balinga kosalure lokola akotikela nga $500 mbanga akotikela nga 500 lokola azobwakela bato akobwakela nga mbongo 500 lokola problème bata ndikamini mutu akotikela nga mbongo alors Nathalie ti omoni donc bango bazaka soki ozana bango bazala ko ba bombe to telemi na studio ngana Ser Mbilabel azolebisa Ser Mbilabel Chaka Congo loba na beda show loba na epena tozana posa makambo Ser Mbilabel pas loba na talenga bia ba Chaka oyo ba comme même ba plus que maître donc ba bombe ba comme ba bombe ba mission baza très bien film na film toza ini mais to pas meli ba to wana ba sali mabe ba ko se comporter nengo wana te internet ezali pona makambo malamu ya pona wana bondoki bango wana babebisi na biso wana banani baza na ba niveau mo ya biso na loyembo na banzembo na makambo na mbuka banani bazobeta wapi babetaka wapi amaso tozobeta awa deja moto akotuna te mpona kodefendre ndenge tolie mbongo po toexplike bino beke tolie mbongo te mbongo wana ezali logistique moko ezalaka bapesaka bamusicien transport mpona baobsèque tozala juste vraiment faut tozala juste langage yakoloba tolie mbongo mpona ya kose défendre non 500 na so nazalaki nango parce que na maîtrisaki lisolo ya Chaka Congo te et lokola bato wana bazomona loke biso lefaka na bambongo ya baobsèque yango na gardaki yango moi je vis très bien là monsieur oyo bozomemaka bamakama so nga motetela abinaki na olakisa vie na nga na vivaka eza mpasi mpona bocomprendre te moi je vis très bien là na vivaka très bien et yango naboya kokota na makambo na bino wana oyo ya gauche à droite bokonosala baopposition moko ya satanique makambo ebele ebele motuna na yo eza motuna moko très bien ngai nakutaki général des fois na kati ya musique na Congo et puis ntango na ye bandal je pense que nabotaki courage ya kopusa na pembeni na ye à l'époque azorépété na makanzi alors m'approcher est facile liboso toromone azona na njili pa ya bakulutu na biso ya Bwens que son nom repose en paix ya Bwens Pakufa awa na njili pa ba Toussaint Bwens tukutana na ye ayaka pe na serge moziki tukutana na ye
mais na ko kanga mana bena bien na wenge tant na koti wenge donc ko yeba na ngana ye akitant na yebi wenge si parce que azaki na leki na ye moko wana na kati ya na kati lisanga wenge leki na ye o ndeko na so Adolphe Wengezi Adolphe azaki leki na ye pire petit na ye alors le gars Adolphe pas ngaki ma basap vient na ye ma basap donc a comment que plusieurs même vient na ye na kati pe ya wenge pour ne déroulement on ressemble à l'époque comme rolatana donc bakundi général des fois on a honneur parce que là pour la première fois on a pas amusé na moni ninge basaki décoration vraiment bakundi des fois on a honneur ya ça pour na motuna na ya $25,000 tongo ya mercredi chaque kongo na 8h30 à Benginga alobi nanga manda gouverneur azoyemba biso na tuniye wapi awa na ndako na makampani ngabi ah bongo bolobi on va à la hâte comme ça bon na combat gouverneur na respect na yeti pas gouverneur na kutana bandeko et avant na ya na tuna ki na téléphone na lobi est-ce que ba famille a des fois au pe bazali alobi oui noko na bango zali na ndeko moko comme ne Chirac ngabi oui na bi Chirac parce que na zakana Chirac na général de FAO Nicolas Nyonso ko na fana ba na zali déjà content na ya et na zana li solo ya kati ya imikote na zali membre na zama membre ya imikote parce que imiko zaki association moko salama na kata mbuka oyo mobutu mta créer kango mais ndana za membre ya imiko na mboko lelo te parce que imiko za rasute bon na kokoma to koti pa ya gouverneur na moni famille de FAO na moni pe ba musicien na moni kulutu nga Ser Mbilabel na moni kulutu nga Redi Amisi na moni kulutu Moussou Jado de Cambodge président Dio Salemba à Chakakongo to fandi Adolphe abenga na téléphone na bisinga boza ba gouv oso komia nga bina sina komia Adolphe parle en biso aye to sol la gouverneur bato bazaki na parole au bana gouverneur na miso assistant na Blaise Bieye bato bazaki na parole balobi na gouverneur c'était oyo Redi Amisi abetaki ezalaki gouv tolingi to yembela defa ona place des artistes tolingi to betela musique na place des artistes famille pesengi bon oncle des fois na biso abi biso tolingi pe na makanza kuna famille sengi pe big star betaka chaque jour akam to gela pas général des fois on a famille sengi et pas gouverneur pardon to na ngwana et maintenant famille sengi ba kunda des fois on a qui sent gouverneur arabi en tout cas ne to la moya lelo cimetière nécropole ezana ba musicien nyonso ba jagi biso na mboka à l'époque ba qui même na papa ou na loja ba boya ba jagi biso à l'époque ba qui no le même question ba comme cimetière na ba ça na mona qui coûte mais gouvernement boya mo konzi na mboka awa depuis tozana bino mo konzi ra so talier après ça va transport ça non obligatoire te mais en cas cinéma ko ya symbole Chantini Ngobela gouverneur na biso mboka après ça biso transport et to kabola gango ego na deux membres de la famille na 8 personnes de la guerre to kabola gango ego transport et merci parce que Chantini Ngobela batu ba yebite na kata Kinshasa ou na kata Congo azali nani na musique Chantini Ngobela zako mutali mutafana na tabule ya sali ba production ya papa tabule Chantini Ngobela azali mutu azali producteur ya Carlito Lassa o le azo sambela nzambe pona Congo donc ayebi ba musicien ayebi musique ya Congo organisation ya imiko oyo tuninga wa bango mutu baza ba coordination na kata coordination bakeye ko beta mikanda na bango nde oyo senga ba bimsa montant ya 25,000 ngai na ba sœur ono ba Mbilabel ba Redi Amisi ba grand-père Bozi Boziana to yebaki na biso kutu et le côté ya mikanda côté na hôtel de ville pour bimsa 25,000 mboka oyo na kata mboka oyo loka bomoni boye tout le monde papa ou bakufa ki bomona ki bataki podium ba orchestre betaki na bandi ngana bino to yebike na kata logistique ba bimsaka mbongo mo ba pesaka ba musicien au moins $100 ya transport pour na orchestre rubrique wana ezanga raté soki musicien moni na kufi ngai na participer na ba mingi ya mboka na ba kuluto ba précéder biso ba kufi o bande ko ba kufi nazali moi témoin mo mebele mais na yebo mona makambo ngo tangu kinkesere mena ya kufi ke na kati makambo ngo bambongo etikala kana ba poche ba alors na baki na kozaka suite parce que ngai na kambeleo na zuna na église na ngana bima et puis na banzela ba deoi mbongo ya mowei ou bile matanga oliaka ngote alors 25,000 bimi biso pe toyeba na biso te to fani na biso
ngai mutu tangu na kei na structure na sala ka studio esika moko na pauvre de fao que son nombre repose en paix awa na 20 mai na kuti Chaka Congo na ba journaliste moko ya biso ya Kinshasa awa mibale na kata studio musika te na moni grand-père Bozi Bozia na ye likambo nini ave ono nzembo linga sa ma pona de fao ngapi bongo basoli yango te kaka boye basoli pona mbongo te basolaka pona koyeba bakobenga banani bayemba et nzembo ebanda déjà nzembo ebanda et puis tout d'un coup ngana ye na kuti nzembo sikoyo eza na bato oyo bakolela de fao te entre autres ngana bino il faut tout le monde bakolo na mboko baleli de fao nazwi audace na numéro na ngana bengi mama Tchala mona nazopesa ye respect sika azali natangi kombo nini na ndenge bien na bengi ye mpona bana ye ser structure moko esalami awa mpona koyembela kosala hommage na de fao alobi manda bobenga na retard bondengeni bobenga nga lobi na koya ser ya bato lobi nango aye nga mutu na bengi ser mbili ya belle nalobi na ye ser mbili ya awa toyemba de fao yo toyembela de fao yo yembi na de fao mingi na bafitiring ekozala bien koyemba ser ya bato aye sans condition nzembo mpe comme le baétape nga mutu na bengi monsieur Félix Waseko nalobi na ye allo na respect kulutu awa tozoyemba nzembo ya de fao otindelenga numéro na yo ke outi poto numéro na otindelenga ya Paris otindelenga numéro na ya Kinshasa yango na bengi oyo yebake tozoyembela de fao a répondre nga abi na ndako nzambe na bango balelaka mowei te donc ako soki nayebisi yo manda yo mpo na koyemba te donc nga na koyemba nzembo wana te na ndako nzambe na bango baboyi donc eningi olobaki nga na koforce ye te nasalaki participation kobenge pourquoi nasali ndenge wana général de fao na 1991 nauti poto elongi oyo epolaki nyonso wakelanga ba mauvais sort ye moto azwi benve na ye na 91 na miso ya Claude Montana Kabenga akamati benve na ye ya rouge bademare yango bamemenga pa na bango na Kisantu bake kotraite ngai elongi oyo bozomona lelo nzambe asala bikambo pa ya badefa oyo nazongi na eglise abima batienga mafuta oyo babengaka ya chachacha nazwa kimia ya libelaka defa oyo wana bozomona wana nafandaka na Kinshasa awa général defa oyo wana abengaka nga na Kenya na ye au moins 3 fois na nzela ya producteur na ye Gilles Nsana. Donc pour moi na libota nanga na foyer nanga na libota na biso na ba entourage nanga des fois comment le grand frère Mogobo. Donc pour rendre hommage à la salle ba fort bon Nzembo Simba et daki po na pesa ta ya ngai na motema nanga na place ndo moni makambo wana na ninge lekinde ngwana 25000 na fandika na lopango bomoni ya to repetaka awa chaque Congo ayo pesa nga mbongo na maboko $500 parce que kuna ndeko moka sali voice na motema ya mabe na motema ya ko diminuer Congo na motema ya ko sisa ba musicien congolais valeur lelo 5 continents et tala ma solo ya mabe ya boye ba musicien ba détourner mbongo ba musicien ba détourner mbongo ta Redi Amisi grand musicien na pays ya boye a détourné $1000 ya camarade na defa au pona nini biso na bino toko ni masalite modèle ndenge batandi na balabala boziana $1000 manda $1000 nganga ni ba ko tikela nga $500 na tuni Chaka Congo ya nini $500 oyo Chaka Congo nenga bimi na porta lopango ndire bazula nena ba ya nini $500 oyo ya transport gouverneur mdapesi ya transport ya nini ya on a boye ko leonga bina ko simba ya nanango. Alors pourquoi sikoyo mboka ya boye ndeko wana mususu wana na ebite soki mutunongo yali adrisha tipo akeko sala voice ya kozala na maîtrise ya masolo o ya yebite biso ba manda to mona kayena ya Dio Salemba président Dio Salemba biso na respect envers ye président Dio Salemba to bani makamona to salisi to bengi batu pona nzembo po bango yeka nzembo to bengi batu pona nzembo to convaincre ba Redi Amisi po ba poussa na pembeni wana parce que bilongi muso na kata Kinshasa comme so poussa les gars ba premier bimi yango pe ba premier bimi ndeko wana akotanga ba kombo o aza na maîtrise moko te atangi ba kombo illégalement grand-père Bozi Bozana azoki $1000 ngandi te so botuni na question web sabino Redi Amisi il avoue que azoki $1000 azoki ba pesa ke pour na transport orchestre na air beta na mboka o bandeko na bandeli bino esala makandengo wana papa na biso vient na biso Lutumba Simaro akufa ki ba pesa ke biso $1500 na structure to yemba et papa vers qui ça vivant bon le tout na ba pesa ke ba orchestre tout montant wana po ba beta pour na pesa ki ya papa Simaro
bapesaka bambongo wana ezali te bamusicien bakei na caisse ya mokonzi na biso ya ville Gentini Ngobela babi biso toyei koyiba mbongo non moto akaboli bambongo wana yali président Dio Salemba oyo nabenga plus de 6 fois ntango Chakagongo apesi nga $500 wana mpona tuna ye pulutu makambo ya mbongo ezali nini makambo ekomi disperse boye tozo comprendre rien ayamba telefone te alors lokola nga naza moto ya mungwa naza na barole naza na makambo babele makambo ebele parce que nga na bino toyotala na boye boyebi mpa touti naza salite te et na kati ya période nazali manda chante nayembaka 1 point par nasistaka bino bajournaliste nasistaka bandeko nyonso na kati ya bamatanga et nayaka bamatanga parce que nazali moto nalingaki mboka nanga Congo nafandaka na poto te et déranger makasi nakomona ke Félix Wazekwa atanga kombo nanga petit wana ngai boye Wazekwa kutinga na mboka oyo na 97 babimisanga meilleur chanteur déjà nayembaka na basouffrance ebele ye na Kinshasa masanga epesi contrat et puis biso bamanda petit wana na retiré numéro nanga pana ye et namoni ndeko moko Bendo Son tangi bozi ana redi ya misi mbili ya belle manda chante bamiyibi Bendo Son yo salaka nini lelo mbongo bapesi transport pour na orchestre ya yo adresse azo yaki na posa oyo kozwa mbongo transport pour na orchestre fallait yo kozwa oza na orchestre te botika moteur mabe lelo bo diminuer pays quoi et tout ça va dirigeant pays bilongi na bino wana ba mba ensuite et bakoza ba camarade na bino te bozo diminuer culture oyo boyebi ke lelo internet ezana makabebelo sali voice oyo maîtriser le côté nazo ba au nom du Seigneur nazo ba na kombo Yesu Masia oyo tu na bimisi awa Philippe Wazekwa il faut respecter Redi Amis banzembo azana ngo il faut respecter Mbilabel ba Beyanga ba Nairobi il faut respecter grand-père Bozi na banzembo de A de à Z ngamando kutenga na musique et là on y remenacer biso ndengo wana facilement comme ça ko menacer biso et puis ne boyo yi bana matanga nzela mboka ko bonga nzela ya mboka o na Congo eko bonga au nom de Jésus mboka o banzela ko bonga mutema wana nde ya bino botika ngo mboka ko bonga banzela ya mboka ko bonga tonalité za mabebo limbisanga mais et toucher ba bota na biso et toucher ba famille na biso et toucher ba ministère na biso na ba groupe batanga biso na balabala ndengo wana na ba valeur ngana bino tuzota na téléphone bozi na bo PC place baza ba grand ministère pays bolinga kufa po ba bonheur bozi na $1000 ko sala nini famille ezoki droit nango na l'état mbongo ba bimisaka na logistique bango ba dirigeant ya Imiko mutu balobi bakabola batu mbongo na ordre moko dispersé so le bina na même Félix Wazekwa azo banango ngana za traître na sana na cop nini na sana na lisoni Paul bakinga za traître na même na parquet ngaza na parquet Yesu Masia pesa biso respect ningongo na biso defa kanango ake nango parce que to yibi mbongo osana ba preuve te zo ba bloka ba kamata ningongo ya biso ba pesa yo osala rango donc batu na mboka oyo toza na maîtrise tozo bo mboka na biso surtout kota culture na biso na kota ba comédien na côté même bino ba journaliste même na côté la biso ba musicien tozo boma to komi mbangu na nini et puis ngana zo senga famille vraiment basa l'effort ya kokota makambo parce que famille eyebi ke biso oyo batie na balabala po basambwisa biso famille eyebi ke biso toye na biso bati et famille eyebi nini tosali awa na ye retard awa parce que fallait toyamba famille na Sokoda po pesa ya nyoka longa abombaki enveloppe na cadre ya Sokoda bapesa parce que nga kopesa ngo avant matali poto yango boye kopesa pour que wuti kuna na Sokoda famille uto zo moi eloko muke na droit ya kombo ya général de Fao donc général de Fao pas ali molimo neza na kimia mboka ba honorer musicien nyonso nga na kombo ya musique na sengi ba musicien merci ba musicien nyonso ba ya nga na bino na kata mboka oyo tomoni ba matanga ebeleleki omona oyo musa koti voyage ayete oyo musa fani na ndako ayete nga na bino tozotala boye nazanga ki matanga ya King Kester Mener parce que fana zana vient nga papa Wemba azaki na douleur ya kusaka na tête fana na ye ba oyo la King Kester na paidi pepe donc zolo la débat nga na bino bandeko oyo bokomba aigri na yebi succès za eloko moko terrible nga yango ndalingaki succès za soki bandi pa moko le silaka kanda ile bisaka batu makamoko et puis oyeba te que succès c'est sili quoi yo ko mona kaka naza na succès mais c'est sili kala quoi bo fingi batu ba sila loka bambonga kala bo fingi batu totala kabino kabo là biso zo travailler kana kata pays et puis na discipline bo tika comme mboka oyo na ba continent nyonso ke mboka oyo mboka kitoko lokwa mboka oyo ezate mboka eleki mboka oyo ezate yango biso bamanda tofana mboka oyo puis très bien quoi mitema na biso ezala malamu tozala juste
moto mayele pena moto mayele biso ba Didier Mumengi ba Evariste Bochab bato mayele ba ba rapesa ko placer ba mo grand frère na bozi na yo wase quoi ko lo ba ne pe vie makamni ni rien o ko tandaye na banzembo belaza nango na makambo belaza nango na kata pays oyo ça est dérangé lilo ba ona ko lo ba suya ya bien ya malamu ya ko bisa bino ba congolais o botala biso o botala ngai frère na bino leki na bino ya na bino chanteur na bino ya mboka et déranger biso. So bon moniteur ko sala na yeko sala eloko yo ya li droit de réponse. Ezali ka ma bota na biso etalo bi moi na zo tuna boyibi mais nzoka boyibi na bino ti. Esika mbongo ebimi to sala te. Ba ta coordination wana ya imiko ba yeko kabula biso ba yeko pesa nga mbongo 500 oyo na tuna asa bimi to benga na ba téléphone ba yamba kasute. Voilà. Donc je pense que contribution na ma casse na famille Chira Goyebi abandaki démarche à Sogoda bon mon PCA Nyo Balongo et lelo noko na bino azaki na kata ba réunion to sali na bouve boyebi to sengi bino la direction hôtel de ville Gentini Ngobila excellence Kulutu to sengi bino merci matangele qui très bien modérateur avec mon bunga bunga yo présenter yo et pas yo présenter directeur ministre de la culture et pas mais sinon na bonzambe des fois aux agréments mutama là mon musicien sur le Congo à l'élite des fois ils ont déjà témoignage moko oyo et ça lit très bien na ba yo bozo bunga nzela bo bongsa makamna bino sala nzembo na yo sala kanzembo zana orchestre na yo biso saka awa zana orchestre na yo ba ko benga ka yo ya ko za transport o ya ko beta orchestre ezate ba pesio eloko moko to lo lukango fraudement posant la droite au komi ko tanga ba komo ba tout facile illégalement monsieur parquet na biso za yeso to mo kuna ta o uti prison mon frère Richard o uti prison kulutu na so sala utu akangisa bio na makama be ko la saka ba tu misapi ko la saka ba misapi et puis waze ko la mukalo ba manda baza ba catégorie na ba to ndingo na non na kota prison te na kokota ka prison te na zanga na banzemo na misamboka o confirmer na za diplôme na nga meilleur na kata mboka na betra ngo to te parce que zaki makama nzamba pesanga et boye na mboka o bokomba mission bokombo dimina ka bato na retirer ba numéro nga na ide kire na mino nyonso wa bosalije wana ya ko kondisa musique ya Congo biso musique ya Congo biso to supra wana et kire bo sala nyonso ko kondisa musique ya Congo na retirer ba numéro nga na ozanga na bino te bo yali botomo so bazanga bino mbala mo ya lokola bombe ko beta quoi voilà. Voilà, président, moi j'aimerais vous poser une question. Moi j'aimerais vous poser une question. Et le connu n'est ça la que ceux qui artistes à Koufi, il faut qu'il y ait un problème et bima. Vous êtes déjà aux Arabes grands et en boka oh bandi musique les lotés. Est-ce que binomoko after bamatanga bon kakabo qui est na source te beau découvrir que banani basala que ceux qui artistes moko akufi il faut qu'il y ait un problème et bima. Ceux qui y mbongo te ceux qui y boy pour bamakamona tout monde kango lisusu. Ngai na banzi mko liboso batangi komuna ngana makamaboye na zapananga te mais na zaka mingi assistant parce que moi so muta kufi to yaka. Des fois auto na souci ya rozala sika moko likamuke zali pour tout l'ensemble. Zaki dispo to yaki mais sinon ko lo bakio ndenge ni ka ko ta artiste so ma mesambo oui ba corporation na biso ou soit ba mutualité na biso muteza na moi makamo ya moi mukia mabe mais na direction générale lelo ya société droit d'auteur modèle président José Razo dirigé je pense qu'à ça na pouvoir ébélé ya ko yeba na ko coordonner makamo ébélé na discipline et puis na bola munyoso. Mais sinon, et je n'ai pas parce que mon tarotique à la date, ils sont tous les gars. Mais les jeunes, il faut ça quand même bien. L'État a pessimiste sur l'ONAE. Mais bien, beaucoup de désordre parce que Belé Bayara, on a pour ma capodia comme bon à moi. Non, mon tour est bien, mon tour est liboso, na Kanga Mozambique. Mon tour est liboso, mon tour est simple. Mais tant que ça n'a pas de musicien balo. N'a le tour bloc Moussapina lobby. Est-ce que n'est-ce pas nombre de choses belé to ko 30 ou 40 to ko tsa ne fils que montant mo to yo kana to tsa ko to pesa na famille comme ça auto ko yana sima yo za na normal en tout cas ba kulutu mi balé mi sa to bazaki wana ba répondre ba bien l'état ko pesa mbongo so do tsembo on ngona ko mo so atie 30 000 ou atie 10 000 ou atie komi ba discussion bon mais sinon to lingi to ça les loko wana ya ceux qui la direction absolument artiste akufi to ko luka montant mon business tout ça pour et ça là que contribution à biso ya monene d'abord yango et puis la question à mi balé o ya tuni oui nous ne sommes pas salis tous ça salité
Congo bimi pour salir biso mais tout ça salité. Na émission le bateau ba kotala tout ba komona que oui, bosi na za salité, Redi a mis za salité, maman Mbili belle za salité. Donc ba koyeba ke mbongo wana bango ba mise ba kana ko zola côté, mbongo wana na logistique o salamaka, ba pesa ba mise ba transport pour ba même ba orchestre ba sala hommage na kati ya makambo nyonso ndenge ezalaka tobeti na matanga bapepe kale tobeti na matanga baking kester menea tobeti na matanga papa wemba ya papa simaro tobeti donc makambo wana eza juste yebani lelo ke kosangana na moya lelo yebaki ba musicien mama Judith mama Nadia Paola yebaki ba musicien lelo basangana na bango mais siko ba danger za nini yo muto zo bebisanga ba réputation ba musicien oyo kosangana ba tout facile nengo c'est ça le problème. Il faut en avoir une position dans le pays maintenant, ba mission basangana parce que yo soko ye kaka bombe. Ngana ngana mona ga mutu moko tamsunga manda bona le makama boy mais Adrissa a outil prison. Kasi ici la modèle nini wana. Et yega mdabimi akeko tanga akoko sala voice pour diminuer donc étant ami na 5 continents ya monde pour pas diminuer Congo. Donc à diminuer Congo quoi. Nzemoni ya sali na pays yo. Pour nous diminuer Congo ya boy Congo ya ba franco Congo ya ba tabulei Congo ya ba wemba mboka ya boy bo diminuer ngona makama mikende ngona ko ba détourner mbonga matanga des fois on a qui assister à 100%, l'état n'a pas assisté à 100%, ba musicien ba yoko assister des fois à 100%, bino moko coordination bo zumbongo na ba ya na bino bo sangani bo kaboli bato na bandenge na bino et puis bo tanda bato pour ko salir bato nzamba ko juger bino 300 ou 100 nous tenons à y aller et contribuer les gens à casse. Mais au moni, les autres ont un témoignage de Johnny Hallyday par exemple. Johnny Hallyday a été en France. Pourquoi ma boy famille les bottes en œuvre fanatique ne va pas l'État est malamogo. L'État paie sera toujours honneur. Tout le monde, bisomo l'État n'a pas sera toujours retourné na honneur. Sauf le dit que non pourquoi bien beaucoup d'arrêter to possible. Biso doit droite parce que biso doit diriger. L'État peut diriger à biso. Donc l'État a un salaire honneur naie, biso peut aussi la participation preuve. Tu y a répondre au bêta, tu y a répondre pour l'ensemble. C'est comme ça quoi. Question est très bien, mais ça l'anglais la question parce que c'est que question monsieur tout n'importe va toujours fan bataille au babi bon. Tout n'importe pourquoi parce que na répondre nengo. Tant que ça la makambo organisation ya matanga. Wana l'État mtatsa ngo pemene ke artiste bakoya. Ngana ko yanga moko na yeko la matanga oui. Mais ma mission n'a pas peut-être moi 100 ou 200 et ça va bien pour notre transport. Ma belle logistique, moi c'est juste. Oui ça maman. Mais golobake, biso nous devons la volonté déjà maman. Question de maman moi ça. Niclin, biso. Il y a pas de volonté on a vraiment ezalaka vraiment. Mais l'État a sa place où il a dirigé la biso. À mon avis pas si biso volonté on a on a biso peut être là bon. Tu peux savoir quelque chose à transport. Et ça rappelle motivation. Et ça rappelle déjà calculé. Mais bandeko basali mabe bango mo basali na désordre et pesi mabe ba connoter ba kombo e ba mususu po ba salir kaka batu na kombo satana ye mutagana okuta na gouverneur ye mbapesa ke mbongo alors ngasiko na kuta na ete na bengi na téléphone pona tuna e to sana ne podo lancer Jean Nzembo e ba no legaka déjà na bengi plusieurs fois yambate a rappeler pété biso na mboka oyo tozaki na papa oyo basoko bengi na 9h si même 12h fois rappeler a rappeler pété yende balobi au président Imiko ngana na Imiko te po Imiko ezalaka souté soki ko renaître ba osala ngo siko ba organiser ngo siko mais le quoi babaki président Kemanga na mutapesi intérim masala mais fallait qu'il y ait une discipline tout na yeba question oyo tanga na ko zombongo ngo ya sali ndengo na ndenge ni parce que fallait quand même à penser à na bateau ba yembi na 50 ou 40 quarantaine de personnes ba yembi ata transport à pas apesa bango apesi bango fallait penser à nango. Il fallait à ça la communauté bien communiquer na ma comité mo ba solo là baloba po biso ngana ye matanga ya général de fao na kombo na ngana famille na ngapo agi grand frère moko juste ngana kata organisation na zate na longo makambo na kala depuis liwa ya King Kester menea po batwa yela kambongo e monde ba yeli mbongo Adrissa a koselinga makambo alobi ke ngaba pesa nga $1000 pas na kangi le koso moyibi monter ma be yango wana le kuta yango wana et so na venger ba kanga or ngalo kona na yesu ba venger voilà et question muso tuni président Dieu Salem a mieux placé à répondre pour yé mutaka na ozo mbongo kuna biso zelaki mbongo te nga mama sœur na Gisèle na zelaki mbongo te po
toyebi mpona makambo kozwa mbongo nayebi mpona kozwa mbongo te e famille eyebi na accompagnaki bango na badémarche nini mpo bazwa bambongo mpo eza juste mpe na ngai ya transport nini epuis abimi na ye kaka otuna ye awa mpena nini nazoloba sadi molangi mpena pembe penga